Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama étudiant na baprofesseur monde entier boya tosabone bamusicien bacomédien politicien commerçant tala bien sabone okangama kota bien tala bien sabone okangama kota bien tala bien sabone okangama kota bien tala bien sabone okangama Tracy Belchika Claudie Siku ingénieur oza besoin na baganga ya sika mpe bafilme nouvelle série c'est na Barcelone TV nde solution oh, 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 oh. Information ya sure eza nde awa ye mosala ya propre toujours nde ici na rapidita mosala bapapa Tracy Belchika Claudie Siku ingénieur oza besoin na baganga ya sika mpe bafilme nouvelle série c'est na Tracy Belchika Claudie Siku ingénieur oza besoin na baganga ya sika mpe bafilme nouvelle série c'est na Barcelone TV nde solution. Abonnez-vous sur Naomi Barcelone TV, votre chaîne de divertissement. Cliquez sur le bouton abonner et la cloche. Azalaki mobali na yo, bo vivre na ye ensemble et Nzambe a permettre azwa molimo na ye. Et yo otikali. Il faut continuer vie normale. Wana nde likambo. Naobondela Nzambe alola. Nayebi Nzambe oyo nandimela. Naza na confiance en Nzambe na nga. Père, le Dieu d'Abraham, Isaac, Israël. Natiki mama na maboko na yo. Yahweh Nzambe, nangi azongela vie na ye ndenge ezalaki. Abanda obima ndenge abandaki obima. Seigneur, nyonso eza ya ba lien. Natelemeli yango au nom puissant de Jésus. Seigneur, tika ete asokwama na makila na yo. Parce que osopa makila na yo mpo biso tobika. Na confondre ba plan nyonso ya diable, projet nyonso ya molili, ezala détruit au nom puissant de Jésus. Lamentation de Jérémie chapitre 3 verset 37. La Bible dit, qui dira une chose arrive sans que le Seigneur ordonne? Nkolo napesi nzela na pouvoir opesi biso. Tika ete ozwa controle ya nyonso na kombo no mosantu ya lola nabondeli bongo mpe nalobi amen. Tika ozongela vino normalement mama. E eloko etelemelo eza te. Biso totelemeli coutume te. Bango nde balakisi motema mabe parce que bayebi mambo osalela. Oui. Balingi bavwandisa nga mpo naluka eloko ya kolia te, namona mpasi na souffrir apres nga mpe nakufa. Yo okanisi nini? Yo Barcelone okanisi nini? Te yo moto osukisi bato na kosimba mbongo. Odi osaka fier. Okosuka. Mbongo wana mpe ekosila yo. Bafere na yo nyonso ekozala bloke. Okolela. Yo okolela. Tamusi. Prefina. Okolela. Okuti ndeni? Okoma par terre. Tamusi ndako eza okanga okuti ndeni? Okokweya. Okorese Lolendo lisusu te. pamba. Mm. Oh. Mm. Jeez. Na bino tika. Tika DJ. Waka na vino fena na makambo. Makambo te vie. Petit azwi litoyi ya niveau na ye te. Omoni ba vie na biso ba ba grand père Bozi Boziana. Basala nzembo mo bakutu. Yo femme noire bakutu femme africaine nalingi yo tika kosalisa nga moto bote ya banjelu e. Ah, Juna Janana. Voilà, Juna Janana. RT. Radio Télé Litoi. Radio Télé Litoi. Petit azwa litoi ya niveau na ye te. Azwa litoi ya niveau peut-être alinga pa alinga a résister. Un peu petit abuka. Ponetaki so résister keba. Même na kosala mpongo naza nini na mono so te. Donc longoli na lupango. Alambami, ah petit akoma avancer. Mais tokabwana na ye bien te. Na nde mpo nga eloko mpenza nayebi mingi yango mpo nga naye kaka nasukisi ye na portail nayebisi nayambi ye mpe bien mais peut on apuse peut-être amela nini mais ayaki na ye na envie te et puis na nde tosololaki azokweya ndeti azokweya te aza mpe compliqué ouais bon oyebi kaka basi nde balaka première fois ndenge ya basi te ndenge ya bato ya mikuse ouais ah bon bango mbala liboso mais yo koma na butu tolanda ye na ye litoi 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 petit aside ndayebisi nga nonga na oya boye nga nayebisi nonga na obima mpasi na ba rendez-vous na nga ya mamu na biso mais ote zelanga mwa moke bon nakomprendre naza deja omoni nalati deja po na ngai nabeta tour rapide na yo ozonga mpo nayebika oya mais ya insiste na oyaka oyebi ke mère ana ntunga parfum et puis olata bien hein? malgré tout famille na bango eza mwa na ngai eza mwa désordre voilà mon amour ça va allez bisous. Wow. Ça va? Oui, ça va bien. Mais nga ata na chemise nakende ata na bise na chemise ndeti orthographe eh, orthographe makasi ya bodo mais sinon ça va? Oui, ça va bien. Comment ndako kimia? Un peu bien. Ah bino bon na solaire moko na na papa na bino maviokeli tobenganaki na ye namekaki kodoze mais makambo na bino ezokenda bien ekenda vraiment bien. Oui maître, kotala bino bosali couleur ya coca ya canette. Ah bon? Coca canette ozotya yango sikoyo na verre. Ah ouais. Omoni bimisa couleur moko ntango fulufulu wana ezomata omona vraiment. Oh. Non. Ah bon la mère? Non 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 non. Vraiment. Ah mais au pièce hein. Eh. Namoni sœur na nga moko awutaki Turquie. Abeta yango 580 euros soki nde natali me bon elekeli nga te ozalaka déjà ah mais ouais carte ya likolo bani bon DJ bon nga napanga osola na mare comme ça yo nayebi ke naolandi yo na combo kasi nga mpe nakoma koto otindai nga landela nalandela kaka mpo bamécanicien wana landela dossier puis suka nango osali nga rapport nyonso mwasi moko courte jambe 1 mètre 22 Waouh. Tu es 1m30. C'est dit, c'est dit. Maman Abino. Vraiment. Maître, nalandela ba mécanicien pour balekisi. Landela. Ça va? Mais oui, donc na nga na beta AR. Moi chaussure yango déjà na tsaki déjà. Donc, non, faki na banda place na okende. Sima nango faki na na pe na beki yo ya mais tellement pression na yo bino il faut que oya. Il va casser. Je suis là. Le téléphone va beaucoup parler. Donc le téléphone va beaucoup parler. Nakoki ata supporter. Non, plutôt est-ce que bon, plutôt est-ce que bah moi mitala ofandi na mitala. Pardon, continue à monter parce que la consommation est payée. Les prix la moto et puis maintenant là. Trop bien. Merci. Namona ndenge nde mwa séparation mo eza ndenge fourna koleka mpe nzela oleka naoza perte oza pembeni oza pembeni na consomme nzoto. Arrête ça s'il te plaît. Donc tu laisses ça moïne. Nazamboli na moi. Obala na parfait na nga. Donc, non, je dois mettre de l'eau et après. Ok. Oyebi, oyebi yo mo ndako ndako. Douche yango wana, voilà, c'était chambre. Mon Dieu. Donc, non, dis-moi. Propriétatrice. Fongola chérie. Oui, mais là, là, c'est normal. Ah ouais, c'est le compliqué au Non, non, mais pourquoi mettre La maison, non, Anthony. Ah, eza mamba, ah, eza mamba bolingo. Mais comme ça, pas yango ezobima te, hein. Na non, tala na fongola na. Oui, oui, olakisa ngo nzela. Namoni obima pe lisusu te. Ah, mais non. On va rester à la maison. Wapi yo? Ebima. Quand on peut s'en mbongo ko ah. Bon, combien na faut na peso? Mais ça c'est 50 dollars. Ça 50 dollars. Bozoya kozwa mbongo ndako oza na kaye te na maboko na pioka eza mbongo osomba likambo epa na nakosigne na kaye na yo kolelami te pesa kaye na signe opesi mbongo. Bongo wana mbongo nga nazopesa lelo boye papa nasala oyo nyonso motema na ngai elingi na kati ya lopango parceke nafuti mbongo. Wana oza na raison, salela bango, gangela bana na mibale, ogangeli bango misato. Coquette bino mpe bokobanda mpe botyaka ye mpe mal à l'aise. Botika Coquette azala l'aise na lopango mpenza na modele oyo nyonso boye ejimela. Oyebike bandumba bazalaka mabe, ngai natambolaka to bavile. Soki obimi na ye bima nde na esala effort nde obima na ye mpo okangise monoko. Jérémie olinga Coquette akangama na ngai ndenge nyonso tobima na ye ngai oza yuma. Te nga nde na evitaka. Oza yuma. Mwasi la plus faible du monde entier eza Coquette. Oh, ndumbu akipaka te na boulevard ye. Mais ata fâché mpe kozwa ye. Mutu yo obi fâché ata mona bino na TV. Oui. Nga nakanga ye. Okotisa na distraction nde pesa mbongo. Moi j'aime l'argent nde omoni kaka. Eza mpe na makasi ya koluka yango na makolo wana elemba bongo j'aime l'argent. Eza na yela ye. Ayebanaka te façon na ye. Nayela yo franc toni oloba nini yango? Olobi? Wana ozotonga ngai yo moko. Te ah. Donc nga nayambi yo na gentillesse oye nano ozotonga Coquette, nayambi yo na gentillesse tofandi tosola no toseka pour une fois dans la vie nakoti yango tonga ngai yo moko. Coquette! Et puis mbongo wana opesi yango na pokwa. Coquette! Vimba, vimba, soso pembe vimba. Eza pasi. Seko omeleli na mogilagila avi ntango oyela nzembo ya Josar nyoka longo seko omeleli wana yo komela sikoyo oyebaka te kowaka na leki. Mogilagila yango ezalaka nini? Bar. Yaka bar. Ebembi ya tata na yo oyoki, ebembi ya mama na yo lisusu. Boni boye ko nazokanisa soki nakozwa mbongo wapi ozotuma ntenga papa. Na tapage bango. Nayebisi bango. Naozwa fâché. Naozwa yo. Moninga na yo ozokanga bongo moninga na yo. Bongo na moninga no. Nga na moninga no. Nameli na mbongo no. Omoni masanga ebimisaka solo ya masanga mais ye azobimisa solo ya monoko solo. Olangwe monoko solo to nini? Toke tomela mwa moko moko mwa mibale mibale. Lobaka kuna zolo na ngai eza mal à l'aise. Tobaye. Nasali cop nabeti mabaya mwa moke ebimi nayebi te natika papa te natika fashe te tokende na coin. Nga pesa nga na komela na ndenge na nga. Ifale ozwa biso ntango ozali na mobimba te oyo eza kobebisa réputation na biso tozokende bar deya na moto alangwa bosuko tosuka nde yo ozwa petit moko nga mpe nanga petit nazwi deux petit. Chantal wapi yango? Ozoyebaka osola na père ya kulutu. Oyebaka osola na père ya kulutu. Yo opesa ye petit ndenge nini? Petit wana il faut opesa nde ngai. Yo opesa ye erreur. Mpe kulutu alembi bakama na mboka kuna abetela biso lisolo ti. Bosani. So nazala mbongo yoka nsi na ngai nazwa pete yango. Ngai nde na mbongo. Ngai nde na mbongo. Ngai nazo épargne yo kutu ozomikotisa kaka. Bonga makasi esila na nzoto. Fashara. Tokende sikoyo wapi? Tokende wapi? Na coin. Ekoma ngunza na coin to baye. Coquette la. Coquette. Nga secrétaire ya coquette. Coquette boy. Lake fort. Ah, lake fort. Ye ndenge aza na so na sololi na ye natuni coquette nabwakisa fache na père to abika eh bwakisa bon na isole bino nalingi so bino te nafandi na ngai na ye aseke wana ifo alonga na lupango nalali na alonga lupango ata yo ozwaka mbongo mpa na ye te mais ifo alonga na lupango yo ozoyeba ozo peti na yo nyama na yo ozosala ngam na meriti yo manca ngam na meriti yo kwiti toleka kaka mais bo tokende na ye tolandi nga na beto na beto mabe tolandi nga non to ve moto ozolobela ozoyeba te wape likolo makasi te nga mona otambola na nsima ngo aye lokola bazwa kaka libumu na makolo batutisi esali nzobula beki to ndeni so olandi nga na olandelo nini na veste no ya sayo to libanko ya bato ya sayo oti mboka oye okanisi mbongo ekweyaka na se. Tala moto aza na mbongo alangwe coiffe charité. Ngai nayebi ke propriétaire na ngai eza yo mais Ginola ayaka mabe. Kevin nazali na telefone ko omoni nde tozalaka boye nde tovandaka boye e mosusu ofuta ndako mais place bambongo ezowuta ozoyeba te. Nazali na cousine na nga Blanchette Ngasia ya pembe. Blanchette Ngasia. Blanchette Ngasia. Oh. Ya pembe motema yoyebani na Blanchette. Oyebi Blanchette Ngasia. Oh. Mwana mwasi wana tika kokaba na défaut. Ma nayebisa yo. Nayebisomonanga liberaka o baliberaka nazoyebi so nalinga perdre Blanchette Ngasia te. Tozosolola naye na telefone Ginola. Ayosenga lwaye. Oh, abetata porte pou. Abandi koganga, abandi kofinganga. Nesebe nosola cousine nanga etali nga te nake na ye wapi abandi bapression. Blanchette ayesinga bi te koketi pesa ye pesa ye taka moto abi pesa ye oyo oza nango nga mona oremplace. Oh, mais loyer ngo moni te ofuti Ginola loyer mais totuni ye sikoyo le 6 yango oyo mbongo ozwaki pa fi wana o te fi wana ndako wana pesa nga explication apesa excuse nga na terme. Donc liwa papa bana na ye bakomotya trouble ya lopango awa mbongo ba locataire ezomwana te mais pourquoi boye? Omoni ke yo kwa mwa mobali à partir ya mama boye fo ozwa mayele. Nga nazo ba maîtrise balabalabala kobota bota bota ekotisaka désordre na vie ya bato. Yango nga la vie na nga nayebisaka Nzambe na kobota na mwasi moko ntina kokufa po boye tala trouble tala trouble. Oye otala nga place na invita po ezalaka pasi. Coquette awa mbe trouble nga motongo moye ba parcelle ba locataire bafuta mbongo ba Kevin yaka otalanga Kevin yaka toketa place moko boye eza juste ka msu na longolo baba omoni kanda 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 ya mo eza mabe nga na koko oyo po oleki mwa mopepe mo na motu esali yo bien fo koya kotala nga ezala mabe so na biso toketa quelque part tovanda na biso toseka mabe te mabe te coquette eboponi ofandisanga na bar bongo olobi ofandisanga na bar so na so na bar oke coquette na oyo oye te ok tozala mikolo toke na bar tokosola na yo nini oyo ezaki ana mpe lopango tokosola na kati ya lopango te lomoni avant ntango ezali kende wana batinola baye te tout tokoki osola na biso na comprendre de sikoyo ozali na comprendre na place ozali sikoyo te lopango eza lopango omoni lopango papa outi okufa sika sikoyo biso na papa na tozwi kimia te yango namonaka kasi yango monelingaka mpe obima awa yo koza préavis yo koza préavis Kevin yo nde moto osoyika chaka sikoyo tosali ndeni tosala na WhatsApp tokomana tosala na WhatsApp pako molekaleka na soir kasi bon benga na po tokutana place kana oza lokola ndako ekoma 80 yo okotela na 60 Jérémie. Oyo camarade wana akufi. Mimi, nakutana makambo boye nayebi te Nzambe alinga te yanga nini. Nini kasi te mama? Nabeteli yo lisolo ya biloko natinda kuna ya Turquie te. Bakarton na ngai makambo na ngai lifale na banda oteka. Mama nayebi biso nyonso ya bato eya bato totinda na bango bambongo eye yanga emonani te. Nabengi bango mpe bango bato bana eloko kosala te biloko na ngai emonani te nasala bango oyo nakoki kosala. Oh, mais bamaloba mabe. Ebela mbongo na nga. Bela mbongo ba 50 000 dollars vraiment na biloko. Avant wana nanu mimi nalala na olota tata mwasi na nga na prefina babimeli nga a na salon baoyebisa nga ke tokolakisa yo okokoma par terre yo mimonaka yo nde osimbaka mbongo wana na ndoto mais na comprendre te après ndoto wana eleki mwa quelques jours biloko na nga ebungi omoni bafamille te so nga nalobi o oh, mimi aza kaka omoni bafamille soki nga nalobi o oh, mimi alobaka mimi alata barsa na elamba lokola nzoto yo koimagine mwana mwasi lokola prefina malgre infirme neme baviola ye te aza vierge nga nayebi ke bato so bakomi bandicap bo bamitikaka nzoto na bango motu nyonso to aye asimbi azwi fongola misu ntango nayebisa ko ke famille no baza bato ya misala mabe baso ondimaka nga te yo mo moto oloti yango te estce moto aloteli yo oloti ndoto biloko emonani te prefina vierge sosola sosola ebasa fongola misu fongola misu eza famille na me ngai natindi yo fongola misu tata mwasi no alingaka bonheur na yo te abatama na nsima ya kolinga yo abatama na nsima kolinga yo nalinga mwana ndeko na nga mwana ndeko na nga eh, yo mona de moto osali ozweli ye ndako alinga fukamelo eza mauvais signe mokolo atelemaka yebisika mwana merci nzambe apambolo basa basa fongola misu mwana mama avokweya par terre nyonso esila yo kabwana na famille na yo kosalisa bango lisu te babato mabe ndongo bandoto bona bandoto ti okota sterilité oboti mwana te moto akolia mbongo aza te bandeko no messi wana oyo asalaka mosala kuna na ina na prefina ti sikoyo na age na aza vierge abatama na nsima infirme okosambwa kosambwa fo okoma par terre babi soki omoni ndoki belela kabwana na famille na yo okovivre en paix famille no baolinga baboma baosepela na bonheur na yo te yoka te tata mwasi no marie jeanne osepela ya ye mwana aza infirme yo otambwa makolo mibale wana ce sont des hypocrites Oh, avivre no na hypocrisie. Amona ke yo ozobonga ya ye mwana aza bongo. Po Messi deja aza nde a raté. Lobi lobi kaka na kobina bina na ye na akoma ne PD. Sikoyo, infirme na PD. Eza ni homosexuel. Eh, mama. Oh, nalobaki te nga nayaka kaka napesi toli eh. Oyo aza mato ya koyoka yoki. Oyo aza motema kosala saleli. Oyo pa boyi abuo pia. Ezolakisa nini Kevin? Elakisa nini? Boyaka boye mambo ya soni na balabala. Naboyaka mambo ya soni. Oh, bolingo na nga boyisa nga mambo ya soni Kevin. Soni yango na oyoka par rapport à âge ya génération to ya nini? Opuso na bolingo to e marché te okoboyisa ngai bolingo na nga te okosi. Tokende bien Kevin Kevin alinga boye te. Mais viens pesi nga mbote. Oh non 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 alinga nanga boye te. Nini boye coquette. Zuwa nini zuwa nini. Zuwa eza ke. Tobalana na yo. Bongo faut tobalana. Ngambo na lingo makasi faut tobalana. Eh mokolo ya problème. Boya makambo zo makambo so. Oh bino ba mike bobanga na bino makambo te. Surtout ya mikolo bobanga na bino su makambo te. Nga mikolo olala pa. Tokokende na bango bongo olala pa na ngai. Ba locataire bango motia biso ka. Etalinga. 5 heures mana ndako zo na kosi te. Omona bango te omona nga. Oh. omona bango te omona eh, Kevin topemisa mikolo eh, eh, nakoka kuta eloko wana donc bolingo na ngai na yo ondenge ya marie de nuit 0 heure na ye 5 heure na bimi mpo niya po bote libongo ke okenda kode tokenda kodepense bango libanda yo bingano libala a tosala bato bao remarke nabenganga mpe a kevin nde etalinga te etalinga te etalinga te etalinga te aotala etalinga te place aoteka wana akipe vi na ye mpo na okendele kuna Ah, nga pe nayoki pe Kevin zonga boye. Tala voir. Tala balabala boya soni. Boya soni tala balabala coquette. Boya soni, boya bongo. Eh. Kevin. Boya bongo tala balabala coquette. Bon ça va, pona yo soni te oya bien oya te na butu. Non, oya lelo te. Oya lelo te. Coquette. Oloba mpe na noir. Coquette. Eh chérie, okoma okose. Mais est-ce que ondima to oboyi to boyi? Et puis ndongo oza. Otondaka te. Nga. Ah. Age eza nanu nga aza mwana moke nga eza osala age na nga te osala bafisike age na nga te. Nga nde na ye. Eh? Eh, faute ya mo ezala mpe ya bino moko. Bozwa yango trop au Tianga sérieux. 30 nasengaki yo jour wana opesi na bete. Oh, nesala na ozi batindela nga te. Nga na soko teke CBJ service ya papi. Ya papi zeka na Christian Kashama bazotinda mbongo. Coquette, ya papi akomisa code te. Nayebisaki yo. Ya papi Oh, jour wana Christ- obengaki atinaki na poka code. Ya papi apesaka pa Osengi atina Christian mbala moko. Kashama. Christian ayebisi nga na fin du mois Coquette ye mwana mama na nga kobanga te na fin du mois. Christian fin du mois. Kashama alobaka alakaka ba mots ebele te. Christian Kashama azalaka osenge ye lundi na 12h, lundi na 15h atindi. Azalaka 3h du temps ya ko démarrer car tina agence. Ndima Ok, ngai. tika makambo wana boya Ndima bongo. ngai. Tianga 30 dollars sombelo na sope na. Oyo kasi mpona azala nga mosu na ye na nga na ye bokoma nino ebelebele bokoma oluka te bato lokola biso. Ah, yo mwasi Eh, na bokoma yo sala ebele. ndumba coquette. Te bokoma ebele. Zonga Ah, Kevin. Olelanga fort petit. Eh. Rien à soir. Biso bongo osanga. Kobengaka nde petit te, lobaka coquette. Petit nde kobengaka. Yo, na soir. Ah, oyo wana bilamba ah nde oyoki soni te. Mundi na tirako eh. Yo na soir. Na lesa oyo ya mikolo. Tala osalanga biloko wana mela na butu. Obi, nasomba yango. Somba yango libela. Ah, ya ya mutu rouge. Ouais, somba yango. Tika wana vanda ko je. Lakisa nano bayi batindi ba Nasali genre. mambe olobi epesi makambo. Olinga osala caprice ondire tozala mwasi na mobali. Nga azala nao ndeni ata yo moko. Nga azala nao ndeni. Oyo moko oza conseil ete déjà esilaki. Oyebi yango te. Koseka te ya solo epesa Te yo toza nanu. Toza nanu mpenza. Parce que omona ye aza meilleur eh. Obongisa makambo. Abongisi makambo na yo abebisi yango. Oluka nini? Naolinga nde natala publication Ota bilamba yango publication coquette. Naoke braza Oh, otikanga mona alakisa Naoke yo. braza kosomba Eh, balanti. bino bokota kota ti yo lobi oyoka kaka ko je suis désolé. Ah. Ah. Yango bato ya ndako ya monene lelo balamuki te. Nzela. Nini? Nzela. Makokoni. Eh? Nini yango? Nayoki Nazwa kiti pardon. nde naolobaloba eh. Esili te. Te navandela awa mpo okosanza mpe ezwi ngai. Nini yango? Eza mabe. Me koyebisa ngai te tokomi na zemi. Yani. Zemi ya wani. So oza na zemi seki ya nani? Na nini? Nazala zemi ya nani mpe nazala zemi kwa nini? Mais so osali bongo odecevoir nga. Na nini yango nazo comprendre mambo olingi oloba te. Zemi Zemi euti wapi wana? Soki mwana aza mwana mabe, Kevin aza mwana mabe. Kevin aza Zemi tika mwana mabe. bilobaloba ko. Soki Kevin aza mwana mabe, Tika bilobaloba. neti boye ezala prudente. Longola yango so eza zemi longola déjà. Kozala ata na ida kobota te. Po okobota olongwe mpenza na République démocratique du Congo moki obota na Kosovo. Wana lokola na oza na liboma motu. Nga na na liboma te, yo nda na liboma alongobelaka kuna ta bilamba kapo. Mpasi na yo kaka eloko mpe kaka ezala mpe mpo oyaka na mwasi ya te mpo na ndenge oyo ozaleli ya mwasi nyonso ayebi olata seke nayebi te éducation ya famille. Ndenge nga azaleli ndeni. Mungando. Ancienne combattante abundaki ya 40 45 ans. Sakana na nga na panza sango. Kevin loba mponga mpona kelala na okoka na nga te okoka na nga bien te. Oh. Kevin yo oza mwa mokie te ofo bandokima nga mposa boye pi toloba nano na si naloba Naoloba nini? Naoloba nini Loba na mama? mama Yo ti ondimi bovandi na Kevin, ti Kevin asente yo. Donc oloba nini Kevin ata yo na moko. zemi ya Kevin Ata Kevin yo moko. asentenga te bato oyo basentaka eza bato oke batie zemi bakimi to baomonana te bana oyo balobaka eh, nayebi na mobali te azobomba mobali wana kosente nga mobali aza wana ya kosente te naa na Oh zemi non solo na ye po Yo mokolo teke grande sœur, hein? Ntongo oyoka babuzoba bondima ngo koma. wana buzoba yo Nga mwana mokie. Nga mwana mokie na âge na nga. Kevin, wana Na c'était liboma. coquette. yo mwa mokie na explike mama bino oyo na explike mama bino oyo Nakobeto, nakobeto, oregete, nakobeto, oregete binga bien. Yo liboma. Yo. Yo, oza viol osalinga, oza viol osalinga. Mama eh. Mama. Ome ya kosisa makambo mwana oyo ata yo moko. Nakani na to bayoka Jésus Jésus bango bakanisa na Yo envie yanga, yo envie yanga, bolinga nga makasi. Oh, balingaka yo. Imbécile yo Yo moko. envie nga mosaka je t'aime. Etali Nga nga mosaka je te. t'aime. Etali nga Mwasi ya boye nani? Talo ndenge na- Mwasi ya maza nini? Bino lobi Boye yo soleil mwasi kono oloba nini? Lobi yo soleil Alobi ke eza ya ye te. Alobi eza ya ye te. Ata yo moko. Na âge na nga mwana moke. Est-ce qu'il a constaté ye? Est-ce que normal? Ye moko nde kolinga nga. Ye moko na nga ba toilette kosoka biso losoka nga. Ah! Omoni mama, omona mama bana Eza normal tozobota eza mpasi mpo na biso. Eh, naza na mwana na na mwana mama, ngai nayebi mpasi ya kobokola mwana te, nayebi mpasi wana. Ozomona sikoyo Kevin aza mwana moke, Mwana moke. Kevin aza mwana moke, malingi makambo ya nzoto mingi. Ngai nakanga bango kuna bazosimba. Ah, yo kanga biso, eh, okanga biso, eh, tika nga, tika nga, okanga makasi. Otalaka. Nazalaka. Okanga nga, tika nga, tika nga, tika nga. Kotanga bazokanga yo pesaka pe fama ofunda te poani bakofunda yaza Sikoyo, ah, bokosala te ezalaka te soki bofutela awa c'est pas dire que bino bolingi mpe bokomaki bozwa parti ya porte moko mpo futa ndako te po mango aluka bongo aluka bongo bando futaka ya ndako. Mam- nalobi nga sikoyo fo nalongwa, nayebi te tosala ndenge nini mpo na situation oyo eza awa. Mikolo navanda nanu mpo tolandela situation to nasala ndenge nini. Nga nakanga Kevin, Kevin aza na camarade ne moboye Aron, nakanga bango na bavideo ya mabe na telefone. Aron Mena, nakanga bango na bavideo ya mabe. Nga Kevin, likambo nini oyo? Sikoyo Mais yo opesaka oyo bato Mama, aza na zemi na nga te. Mama, aza na zemi na nga te. Nga aza âge Coquette mpo aza na mibali ebele, omoni ti Ah, omoni, omoni. Oyoka. Eza te mpo nasala mposa kotala boyi okobuta Kevin. Ah, oui, akoki ko. Mais sentiment ememi yo okende kokokinga mwana boye ekipa su te. Coquette, wana zemi na nga te, na opekisa yo. Boya bongo. Boya bongo, boya bongo eza mabe. Boya bongo na zemi na nga te. Boya Kevin, bongo. mama bino aza Boya bongo eza mabe. Kevin, Eza mabe. mama na bino azawa. Keba. Tan ndumba wa pamba, o ndumba wa pamba. Blanchette ngasi apekisa yo, tika mwana aza ya moke, oyoka ba. Merci na Oyoka ba. opesa mambo elekaka. Maloso naza vraiment na eta. Ah mama, telema awa eza maternité te, telema okende mpa na yo. Oza nde ofuta ndako te. Awa. Ofuta ndako te, ofuta ndako te. Ofutaka Yo lopango yanga. ofuta Lopango ya famille. makambo yo na Kevin etali biso te. Abe na ba eta wana te, olobaloba pembeni to na nga gauche. Etango eza ndeni? Na na ba eta wana. Eta sikoyo eza ndeni? Sikoyo yo nini? Jérémy, na na ba eta Wana wana te, eta olobaloba civile, non, to na nga droite. Te, nazotuna yo sikoyo. Kasi baotuna Sikoyo yo yo. olobi nini? Zemaki mobange, moto asi akomene na troisième âge. Bima boye, yaka boye, yaka. Nzambe na ngai, nga vraiment nasali tata mwasi na ngai nini? Papa, lisumu nasala na mokili kapo nga vraiment nasunga bango. Yesu, lelo vie na ngai marche lisu te, makambo na ngai ezosimba lisu te. Me tata mwasi amoni oyo aobulisaka nga, nasalisaki ye. Nzambe, rien ne marche maintenant dans ma vie, mon Dieu. Nzambe na nga, nasala nini? Nasala nini? Est-ce que kosunga bato na vie, kosunga famille na yo, c'est un péché ou quoi? Ah, aide-moi Jésus, aide-moi. Nasala moto mabe te na vie na ngai, non mérité makambo ekomelanga te. Nzambe, je ne mérite pas. Oyo eza vie na nga te, eza vie na nga te, Seigneur. Naomona kaka neti ata tokei babiloko na nga bakangi nono. C'est comme ça ata ambiance yango olobaka tokende shaba, toke kolia, toke komela, noza nanga na esengo te. Mimi babiloko na nga bakangi ebele ebele boye, okanisi mpe na nga nde naza bona oza bien. Kasi oza humain te, kata kasi motuka tokita tobana biso. Soki oza humain te, yo moto oza volant mo teke tokosa accident to ndenge seke tosala yango ata lobi ntango humain ezonga bien te. Mama, bakumba bongo te te, eza makambo ya volant. Pardon Barça, eh, pardon, tia parking, tia na parking tokende. Barça, ezanga na kita mutu bateyi yango na autoroute, na auto école nde toza babi. Soki moto aza na humeur ya mabe, akoki jamais koconduire. Barça, tovanda na biso. Rien à dire, moloba eza te. Po weso eza demoli, mosusu eza na bakati ya bandako. Lopango mobimba na kobuka ngo, nga nasepeli kaka na monene. Obuka nyonso? Nakobuka nyonso, natonga immeuble. Surtout prix oyo totie, parce que eza parcelle. Parcelle eza ya coin mpe. Omoni kutu prix totie, naboyi kutu okisite nini wana. Moni lopango eza ya coin. Sikoyo natambola na mbongo. Otamboli mbongo te? Eloko otya kaka na poche, boss. Mbongo wana eza ebele ya mbongo otya na poche. Na biboya ngo lopango nde eza boye, baclient bawelango tala ebele. Responsable ya café oyo na 6 de Liège, coin ti coin tongosa na Belgique, atindi leki nde na ntongo a mpo osomba lopango. Biso toboyi e wana aza pire vie na biso po tozwaki déjà coup de fil. Kasi yango wana kasi te, parce que ozobeta lisolo ya ke okende ozonga sa mbongo. Kombo nanga Zuna. Zuna. Yango ko po bato mbongo. Komone Zuna. Bato mbongo bakoma nango yebanaka neti babos Aboubacar Liyondo Nzambi bamungu abi omona kombo nanga esoni, mais yo kombo Zuna, ata yo moko. Sika na yo kaka, sika na yo. Yo moto ya mbongo, yo nakoya basango te, mais sikoyo sikoyo tete Pacifique ya Jeff Kimoto so osombi te, tete Pacifique akosomba na ye. Nga mona. Tosali boye, bon, tosali boye: lobi na ntongo tokutani na yo, ozwa bino awa, toketi banque kozwa mbongo. Problème te. Wana ba heure nini wana? Okoya ata 6 heures. Non, ba 8 heures. Ba 8 heures. Te, c'est mieux, c'est mieux biso toya pana eza ba 5 heures. Donc boya epa na ngai 7 heures, comme ça toya epa na yo, boss. Tosala sikoyo nga na neti nga mpe nakoka kosupporte te bacharisme oyo basécurité bazala nango, nakoka kosupporte. Nakotika maloba matata wa mosusu tondi tokɔta boye, okosala na patron ala. Betaka mabe nde omoninga. Bon, lobi na ntongo osisa makambo nyonso. Semi oyo ye kaka ba 8 heures nde olobi okuta biso. Nazwi bino, toke banque. Kolobela moto mosusu te, kobeta liso pa moto mosusu te. Donc, mais boss, je suis sûr et certain. Obengake mopao boss eza Bozala si nasombi lupango, donc lobi makambo nyonso esi. Kobetela moto te. Obosani kombo, babosani kombo. Zuna. Ah, Zuna. Ozala hésité te. Bopromete lobi. Boss, oza moluba? Merci, boss. Oui, naza moluba. Oyo na omoni lokwa moto afi. Na papa ngo nde René. Nasali na nateka mapapa. Nakoki koteka memi okitisa ngai. Je m'excuse, ngai oyo nango obenga rapidement. Yango naye tosolola. Oa camarade na nga, nyonso nasalaka yo mpe natia wana comme mon associé. Navandi, nazwi temps ya réfléchir par rapport ya baperte ya biloko na nga nasali, bamakambo na nga ebele ebele, comment eza freiné. Na trouvé bon, na vérifiaki mbongo na compte, namoni ke natikali na 300 000 dollars. Ouais, seulement 300 000 dollars. Natali ke non, alir makambo ezokende ondie na otikala par terre so na géré bien te. Yango na ngai na propose yo idée nazwaki: naolinga naluka ata lopango mo boye, nakoki osomba ata lopango ya 100 000 dollars, na perfectionne yango, nasala ata ONG, ata na soit école. Kaka na 300 000? Esimba te. Baorphelinat, baprojet, osomba mapango na 300 000. Bamapango echange te. Bamapango kala nde ezalaki ata un ka okozwa boye, mais mpo ozwa lopango mobimba ekolia ata ba 100 000, ba 150 000. Basa. Kasi eza Talonga bana tosemi nango banda suki otonga osala boye sila. Mais mimi ntongi nasomba ata ata na banda otonga place na okata na nzambe epika ndenge osala. Ok, pas de souci, nga totambola kasi benga ba conditionnaire na nga na balukele. So oyebani na bato bengibengi bango comme ça ata parti ya lobi tobanda kotambola mpo mbongo wana nalingi vraiment kosimba yango te, nalingi kosimba yango te. Bafamille nani kobenga nga commissionnaire kota Kasavubu. Allo. Hey, ya eta. Ah, ya eta, ya eta kala. Camarade na nga mwa azali ne na bambongo ne mwa mingi mais na compte atikaki kaka na 300 000. Nazoluka lupango mona Kasavubu tokozwa totya orphelinat. Ah, toya lobi eh? Ok, merci ya eta. Ya eta. C'est bon. Abi tobenge lobi na ntongo tokutana na ye na Kasavubu wana olakisa biso elongo eza ya vide wana. Ok, c'est bon. Biso ye. Nga nde papa bango bana. Oh, di, di. Oui. Assis-toi, venez. Bon, en fait, camarade na ngai. Venez, venez, venez. Mama boni. Mettez-vous, mettez-vous. Venez. Ah, na génie tobina bien. Eh, abanda bine pa wena. Bocha suki ya badashe point. Bodanse asala suki. Bon, en fait, biso toyebi. Papa, ah. Nini, nini naloba te. Tokosola na nani? Ngai. Biso héritier. Soki yo héritier nga wera, bosola na Ok, ngiama. c'est bon, makambo toyeli awa eza vraiment makambo eza très capital, eza makambo ya badispute ke onga wera, en plus mpe eza très sérieux. Elle c'est ma copine, c'est Barcelone. Elle c'est ma copine. Ma camarade nanga Barcelone, aza femme d'affaires, aza na ba ONG na ye, ba makambo minene. Tellement Amona kaka. tellement tozoluka tellement tozoluka Bolanda bango te. Oyo wana bomoni mungando aza na songisongi moko kuna eh, donc bazolinga nde bayeba lisolo eza. Copine Barcelone, aza femme d'affaires, aza na ba ONG na ye, aza na ba tellement ba commissionnaire balakisa ye biso awa. Ah, mama, mama. Boyoki te bato bazosola. Jérémy, c'est quoi au juste? Ça c'est quel dérangement? Yo tie monoko lokola bougie ezopela boye. Bapa yango ba camarade na ngai. Bino so bolingi basi ya sika ndumba boye na mona lopango bokoma agité boye. Bosola na se, bosola Bosola na se. ye biso mwasi ya ndumba za. Wa basali na ngai boye. Yo ozosola na mungando eske biso toyebisi bango ke bosola na Kama na mungando. mungando. Eh. Ye akofutela mais abebisa Camarade na nga aza besoin faut toke bref makelele eleki ya des citoches et des immatures. On n'a pas le temps ya makambo wana. Biso ane moto oyeli copine. Eh, sitoy, sitoy. Copine na ngai aza na besoin asomba lupango. Akokani mambo mama Makelele oyo te. Soki asombi lupango babimi na bango. Mama, mama, mama boss. Lupango nde eza etekama. Etekama. Oza oza na bula oza ya omatisa immeuble. Okomatisa liboso. Nasala nini ONG na Mama, ya otala, te otala, ya otala, ya otala. Mama, ya otala, mama, ya otala. Mama. Sala. Awa okobuka. Obuki. Ya otala papa, yaka. Dino na malembe. Kolo mbongo. Aye. Aye kolia ba mbongo na ye. Ana ba mbongo na ye. Bino omona neti tose familiarisa bino ba locataire ya papa. Yo, yo, yo bazala. Zala bango ba lupango ndenge na prouver bino. Na bima na yo. Soki nazwi mbongo mpo na obima na yo. Bima no deux jours. Ya chambre ya salon mais aza. Bizarre, ça saoule. Yo mukala o. Mukala moninga ne mwasi. Mukala moninga ne mwasi. Studio 150 dollars. Yo studio yo kofuta studio 150 dollars. Nga mukolo mbongo. Avanda na Mukolo ngai, mbongo. avandi na ngai Aye. po yebi ke na fia kozwa na Na yebi so. Na yebi so za fia kozwa. Za fia moto oyo. Yo, yo, Omoni siko. Ok. Oh, no, bolukela ba. Nini yango? Yo mosimba ye. Omosimba na nzoto. mokuse boye ezala na tala na ntango ya mpili. loko ebonga. Yo maki ndumba mokuse ezala. Ovandeli Wana nga mutu loko ebonga. Mama, Nalataka talon. Eh, longwa kuna obandaki Sala ndumba mosala na ya 10 ans. moi. Nga nalataka haut talon. Haut talon. Toyebana te ne Maman, maman, Nadine, grand prêtre. Maman, Grand prêtre, grand prêtre mère. Tala, baba locataire, baba locataire. Yaya bondela patronne. Yaya bondela patronne ko. Bino na patrouille. Bino na patrouille. Eh, Fashe yaka. Bino bobeta. Bino botulisi mama bino. Tala, omoni lelo boyeba kikoka na ngai. Omoni lelo natika nano mutaka nde babota ngai. Yo. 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 Yo, eh. Bakimisi bakilia. Mutakala te. Bana baza wa te. Bana ba locataire bazali. Mutakala te. Mutakala te. Yo mpo oza na mutakala. Bana bazali. Bana bazali ve. Toke. Ve toke. Papa, quelle Ya ovanda. eza place ya coquette bilo nyonso. Bino baokimisa. Coquette. Coquette. Alingaka toshele panolaki na kingo te. Alingaka to biso To- non non toza besoin osomba lopango toza na besoin na yo te Hein, boza bomoni ka bato directement masia masia bomba bible na yo ya malamu fosa solution bato bandoki wana balongwa na lopango Merci, grande dame. Oh. Papa aza na besoin na yo te toyele makambo mosusu na ekute nini Ndako akolanda na baprofete mwana boye te alinga asenga action de grâce na dime mpo lupango etekama boni boye ko atoke okei kama na nga nabanga eloni nabanga yo na eloni nga nabangi yo na eloni ya mbongo na yo toni nini yango Ma sœur, lorsque namoni yo nyati makono na kati ya lupango, Seigneur alakisi nga biloko mibale. Namoni mwinda ezopela ekufi. Ekure ekei. Bosongo nde epela Natuni ekufi, Nzambe, ekei. Seigneur ayebisi nga oza na étoile makasi. Mais na nsima na yo, eya na moto akokombattre yo.